Je regrette. Ana ye alobi ke nazo regrette bino bato bofandi na Nkamba, bozoyeba na bino te likambo oyo ezali awa. Ngai nakoti na mausolée, oyo nyonso bomonaka ba pot de fleur batia pembeni pembeni, eza ba pot de fleur te, ezali bato nyonso ya kalakala oyo basalela Tata Nzambe, oyo balongaki, baza na kati ya mausolée kuna. Ba pot de fleur bozo komona bango wana nde bafandi-fandi, ba Abraham, ba Moïse, nyonso baza na kati kuna. Yango ye mondele wana alobi yango, ntango bokokotaka kuna bomeka kutu te kotuta ba fleur, po soki otuti ba fleur otuti bato wana, surtout ba pot. Mondele wana apesi témoignage wana. Yango papa Mfumu Alongo ayaki kokomante likambo yango makasi ete biso na Yelusalemi fo tosala attention. Esika mosusu te moto akokosa yo, oh, Yelusalemi pouvoir etikala lisusu te na Nkamba. Eh, manso mazali awa. Yango tokolanda yango, okolimbisa biso eza mwa molai, me po tozwa likambo oyo tokozala na yango na ntango nyonso na ntina na Yelusalemi mpe bobangi ya lingomba ya Tata Simon Kimbangu. Ata kutu oyaki na yo na profit mosusu, kasi tokolobaka ete ntango nayoki litei mbala moko nabongwani, namoni ete position oyo nayelaki yango lisusu te, malamu nalanda litei oyo nga nayoki. Presse, tiela biso message ya papa Mfumu Alongo. Bamundele balobaki na Nkamba awa ntango tozalaki kotonga ndako oyo, nde rencontre ya mutu na Nkolo Yesu ekozala wapi, eh? Mindele myayiza kuku Nkamba kabina mudibundu da betoko kasi bawu batavo nzoyi lutatunga beno lutabarika ndo beno kaka lokala mumu rencontre ibeti mfumu Yesu kwikadila azana libuma te tango ajungi ya kumi mikanda na kati na mokili mobimba nde rencontre na biso kozala na Nkamba isi. Me yo mutu na otungi ndako oyo mesepela mpona nini osali eloko oyo existe nanu na monde. Donc soko balobi ete biso ya kotunga lingumba ya suka ndima likambo wana diambo ditutasala beto idiambo de luti tata Abraham ndibatanganga watunge fondation mfumu Yesu bukayiza ale tela masibi baka ibaba tuna tinenkana Nzambe ebubu nludi kondangwa nludi una eboy futi sabele ndo beti dibunda tata mwanda tutunganga nakulubaka yango mbala na mbala soko ngai na orgueil na ngai tango tata akendaki batunaka ye yo ozala kokendaka so otikili biso nini alakisaka eloko nini tata buba yola nge butakwenda nkekima otusisiri nkikasonga tata atiki mokanda mwa Nzambe manso botala na kati na Bible lelo oyo ngai na yo miso na biso mazala kotala matoi mazala kooka lubete mayela mazanga na biso alakisi biso mokanda mwa tata Nzambe alobi manso mazali na bino mpusa botala na kati na mokanda wana bon ngai mpona lolendo mono wigi mwini vo bantu batakundanda kunima ale bubu mono kilandi buna bayulukula tata batela tata volutanga monkanda wa Nzambe mono ngidi kidedi bundwe ndo takatuka kuna missioni ubienga atukumpelo atusale lukutaka no tata kinyoka tukidike no dibundu bamuta mpaka nga nsendo nzangu tubaka c'est fini nga yiluvidi senzila soko ntango wana ezalaki tata alobaki ete manso totala na buku na Nzambe ebe ngai ntango oyo na mimoni ete abe ngai lokola bato bazali na ngai nsima tika te nabongisa lingumba na ngai ye nde tokwei libela nde tokwei na komema bino wapi nakenda kolakisa bino na nani nani oyo nkoko na ngai azali kuna nde tozwi chèque. Likambo ezali base na yango yango oyo. Nkolo Yesu abutami. Ndenge tosi toyibili likambo wana. Nkolo Yesu abutami. Nkolo Yesu akoli. Bamoni manso oyo Nkolo Yesu asalaki. Kasi koboma ye oyo babomaka ye ezalaki na mpasi na bato, pamba te baokaki joie ndenge nini oyo bateyaka biso mokolo songa vo libundi lutatunga libundu lya nsuka na mokanda mwa Nzambe likomami malamu ete Petro natongi lingumba na ngai na motu na yo meme soko Lucifer abouge basatre nyonso babimi kasi bakokwesa lingumba na ngai te. Bokenda mokili mobimba bobongola bapakano bandimi oyo akondimela ngai ya kosala likambo oyo ngai nasali koleka nkutu nakotindela bino Elimo Santu. Molimo Santu biso toyebi ye te bino bokoyiba ye te bino bokoyiba ye kasi wana bokoyiba ye te akozala na bino kasi bokoyiba ye te totangaka soko totangaka te ebien eh ntango tata Simon Kimbangu abandi mosala na ye awa eh, ndenge totangi yango na mikanda bamondele bayaka kotala bino awa na Nkamba eh, ntango ajongi na, na poto ake koloba ah likambo moko ngai namoni na, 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 na lingumba tata Simon Kimbangu biso bamondele tozali zoba biso tomoni nde elimo santu azali ndeke kasi bakimbangise bamoni elimo santu azali nani mutu toyebi malamu kuna na likolo eloko mabe ekoyingelaka te sikasikawa Lucifer mokonzi ya banjelu ntango akei kotuna likambo ya tata tata alobi kende kende na mwana na ngai ayibi malamu mwana na ye asi amesani deja sikasikawa akomi kuna ah makambo yoyo na yango eh kenda epai na elimo santu elimo santu nani lisusu wana elimo santu ah ngai esika mokolo akoki koloba te kasi akomi esika azali commandant en chef alobi na baangelu nde tala nano ngai nalongwi na tata tata atindi ngai na mwana mwana sikasika atindi ngai na elimo santu nani lisusu wana elimo santu ah, en tout cas oyo ekoya eya bato mosusu bato ah, mais en tout cas tokondima lisusu yo okomi moto mine en tout cas tokondima lisusu te baangelu mosusu balobi eh, yo tondima kaka ndenge mokonzi alobi ye okosala ndenge wana donc en tout cas tokondima te kokabana eyaki na banjelu bakomaki biteni mibale kasi oyo azali mokonzi ya bakonzi ye moto atiaki commandant en chef wana sikasika moto na mokili na ye alobi kovanda te akamati oyo azalaka sengo ale Michel eh? loba na ye babima na ndako na ngai sikasika bakoki komona mpe mpasi ya seko ale yango wana nde lufer esalamaka banda ntango wana satana akitaki na lufelo mpo na nini alingaka kotosa elimo santu te tosi toyokani tayere bino nasi nalobaki na bino likambo wana lelo awa na kati na mokili tosi tolobi yango tata abraham atongi lingomba ya tata nzambe bapetro na bayohane batongi lingomba ya nkolo yesu sikasikawa ndenge balobaki ete akozala na bino bokoyiba ye te kasi yo bino boyibi elimo santu boyibi ye boyibi ye boyibi ye bongo soko boyibi elimo santu eh? Donc sikasika wa yo opesamani mokumba otonga lingomba wana ndenge nini yango wana mpe nde totongi lingomba yango wana tokokenda kaka liboso kozonga nsima te voilà ntina tozali kotonga lingomba ya suka bosi bomoni eh? Bosi boyibi sikasika awa eh, yango wana lingomba na biso ezali pasi moto nyonso tu abengami kimbangise tokenda kotunga paradis terrestre oyo mboka wana ebusanaka ezalaka kookana lisusu te totangi kaka ah, paradis terrestre ah, kasi mboka yango ezalaki wapi oyo ezalaki kaka na mabele malamu nde tozwala na esika kitoko toko me bisoko balobi ah, bino bokenda kotunga kaka nkamba natangi rapport wana balobi ah, eh, bino eh, toujours eh, bakimbangisi bakendaka na kotika mbongo na bango kaka kuna na nkamba eh, baza kotungaka bandako na bango kuna ebiso awa bakotunga te yo leta kamata likambo wana pamba te bango mpe kuna baza koyebaka mbongo na biso mingi nasepeli moto moko kaka moto apesaka liloba moko ya kitoko na kati na bango mokonzi Ye alobi, ah, baninga, bino bozali zoba. Nkamba ezali mboka nani? Ya bapaya obi ya biso moko? Oyo ya biso moko. E kasi Rome biso tobongisi. Tala bandako bazali kuna na Rome, na moto ake kolala na ndako wana. Or ke soki okei na Nkamba, yo mokonzi, bakenda kopesa yo ndako alala kuna. Yo ozali makanisi na yo lokola mwana bawololaka ye. Kasi natangi rapport yango, makambo mosusu ezali necessaire mpo naloba na bino yango te. Ah, tokendaka kotungela kaka baninga bisi. Lelo tozali awa, soko tozalaki na bandako na biso, toye tokoti na ndako wana biso pamba te ezali ndako na biso. Kasi sikasikawa bato ebele, ndenge nini tokolalisa bango? Ekopesaka esengo mingi soko ndako na yo ozali na bavisiteur. Ezebikana ki esika kingi vonzwaku bantu bakuzya tala bobuwundike bantu bawonsolo ku Yerusalemu bakwiza ana bizidi baleka ngada ube baleka munzo ebunzo yakatutungi kadi vozola kwena sitalene yidike mabu mana kama yila manetiko ebu moma vate mulwene na bon e to nendo tatungene ku Yerusalemi mbekere ka tutungene ku Yerusalemi vo tulembo kale yinzo nzenze zina batuko batulegei fulukena eh ntango yi mbasi vo velele amudi antungulu azinzo ku Yerusalemi butateka kubikanga vo kwa konso zone batunge nzo kuko bakaka bayindira vo nanga mono mudeleka ve e momo nzo momo mpaswa ni lekelamo nzo yo mo mpaswa ni lekelayo kansi moileka ngadi amuna nkyamya eh nsamwa na bana ndako totungaki na 1961 ndako ya liboso totiaki na mboka oyo ya Yelusalemi po ate tokaki a president kuyawa malamu te tobongisa ndako yango wana totungaka mwa ndako wana sikasika wa bamundele bakulungwa mokili mobimba bazala bamundele bazala bato mwindu bazala bato ya jaune bazala bato ya rouge bakuyawa pamba te ezali carrefour po ate mokili mobimba moyawa na mboka oyo kasi tokolalisa bango wapi sikasikawa basi bale bango ba soko bale malamu ndiaka na kopembesa nzoto esika kolalisa bango ezali te bazonga na ngombe kinsuka mwa ezali te ekukaki nde ale oyo chambre na yo kala kopembesa nzoto soko olongi na pongi sukule mai ale omibongisa po ate tozonga na Kisasa kasi moyen ezali te fuli kubalekisa nkatu mwene dia muda mpasi idi adi votele mbotunge mbanza ye vraiment soni toutefois bobo mumvua mpa bantu biza kwa ubengatu kabiziko eh bakulala wapi bakulala wapi sala lusala ba mama sala lusala bantu bana bafete kuiza jamana kyami ngeyi Carrefour c'est-à-dire yuwuma fati yokele bantu bawonsono yeba fo yeba moyo wowe nange yeba kuiza jamana kyami yisu betu kwa betu katadi si wunu kiki mbado moni bitakulu tadila yisu nge katadidi mafunda mayenka kama yaza za mfutu kezi muboloko boloko dange di meni bubu kuzabira kule nsasa ko boloko di wakizi kalanga nke boloko dina butoto matala butoto matungana na samu muluti zuzi bamendele ya teledi mono kimbangiste ndwago nsono tame kakala kimbangiste vraiment ka fotu wembila nzambi ngane no khato kala ndikila endako yatumade ko batela bamundele yabatela mono être kimbangiste c'est une vocation soko benga mina nzambe te poate ozala kimbangiste ezali pasi ou bien okozala kimbangiste lokuta ebokamatani na tata Simo Kimbangu pamba te okosala maoyo malingi ye ole osala maoyo malingi ye nalobaki yango na bamondele soko benga mina nzambe te poate ozala kimbangiste ezali pasi yango wana bamama na batata tozala bakimbangisi ya solo ya lokuta te tozali babengami na nzambe donc moyen ya kobongisa paradis terrestre ezali tokoko kobongisa mokili mwa sika ya solo soko bolingo bozali bamondele bakamwe ah depuis bozali kosambola bozali kosambela boye eleki mbula boni alobi ah ezalaki le 24 décembre 1959 nde tozwaka Mwa makambo mazali na biso awa. Ah, à peine 25 ans, bosali misala boye. Et alors ntango bokoma 50 ans, alors esika wana ye moko solo la foi ezali na bino ezala monene. Ndako oyo botungi yango na mbula mitano. Ah, ya solo bozali babengami ya Nzambe. Yango wana tozala bandimi, batata pasteur, bamama, batata selo, bamama, bamama longi, batata, tozala solo bana na bolingo, tojungila bolingo ya 1956, pamba te ekolongwa na biso, ekolongwa na biso. Donc lobi tokosenga na Nzambe Tata, Nkolo Yezu, Elimo Santu po ate alata bino. Tosala nano ndenge ye aza kosengaka na biso. Toye awa po ate tozwa moto nyonso tu okotikaka ndako na yo, po ate soki okomi na mboka oyo okei na eloko te, lobi ete olingi na yo kaka te, pamba te soki olingi moto nyonso to oniati mabele oyo ozwi kobikisama. Kasi vraiment boyambi ezali na biso moke, pamba te soki tozalaka na boyambi lokola balobaki mokolo mosusu ntango bazali kokanga biso, moto alungwi par exemple ale na Kinkoni ou bien na Matimpi ou bien na Lamba, esika nyonso tu akomi kaka kuna na Lukengo, bwaki kaka miso na ye awa, ale asi abiki. Moto oyo alongwi kuna na Lamba kuna, mwaye kokuma na Nkamba ezali te, atale kuna na Kimbonza kaka ye azali, atale abiki. Kasi sikasika toza koloba komela mai, kovanda na mabele ndenge bovandili, kasi kobika ezali te. O pouvoir esila. Ngai namemi na ngai ngambo, lingomba ekofi. Ngai namemi nabebisi na ngai. Donc lingomba pouvoir esili te, lingomba pouvoir esilaka te, mabele oyo pouvoir esilaka te, ya seko éternellement. Biso soko toyebi yango te, wana etali biso, kasi ye Nzambe asi apesi libela. Mondele aye awa asi azwi oyo aye. Otali kasi yo yawa omonika kimwina mukakima ekunkamba uwele kibo ngibi kasi kuna ndo pasi bungele jalimo kwenda mono nlongi mono sele mono pasere buna nkangu sibasando kai kikala mbokwendela nga kakwenda nikimako mwini bubunzenza wiziti wizimona mopaya aye aye kokutana eyo ozalaka awa ezali te biso banso malamu nde tomona maso bango soko omoni moto amoni boye ayaki na ntembe pamba te ezalaka eloko na biso mpo na nini tobundela lisusu ezali boye te. Donc soko biso tosi tondimi tomoni te kasi tondimi me bango bakoyaka na ntembe soko oye mpe na ntembe abo yo kokutana tata Simoki Mangu ayambi yo ntango wana alakisi oyo maye ebe lokola madame wana. Ntango mosusu nakosekaka mondele oyo ntango papa Kulutu alobi okenda kotisa bango na Kinlongo, eh bien ngai namoni bo tokenda kasi tala nano soko bato na biso kuna basapato bakokotaka te, encore kuna sapato kota te eloko nini, encore kasi mondele formalité nini nasala mpamba te nakota kuna formalité ke ezali te alongolaka basapato. Oh, mais dites, ça c'est zéro. Na ndoka Nzambe ya bamusulman okei kuna vwanda na mabele tokovwandaka tofundi mpe nkata kitoko kasi awa ndenge boye bongo nazali nani kasi ndeko na biso mwe kuna mpe makambo ebele maleka. Oh oh yeah yeah nsamwena kana batate bamama batata pasteur bamama batata selo bamama batata nlongi bamama Nzambe wala kusambula ngeye Nzambe azanda pai na biso solo penza ikiba malamu ete mukumba mozali mwa yo po ate kotunga lingumba ya suka bondimi yango te kasi ezali ndenge wana na olobaki yango na mokolo mwa mitano mokolo mwa le 6 avril bamondele oyo bayaki awa na bato mwindo oyo minene minene tobengaka bato munene. Kasi bango balobi ete solo tosi totamboli, surtout tata moko ye ayekoli mingi, a décroché diplôme na ye ya docteur en théologie na Londres, ake na États-Unis ake ko décrocher diplôme de docteur en philosophie kuna Amérique, akomi ajongi na, na poto aye ko décrocher diplôme de docteur en droit. C'est-à-dire nakanisi azali na badoctorat mitano, kasi alobi nasi namoni ete natamboli na kati na mokili mobimba, c'est-à-dire sikasika nasi nandimi ete lingumba ya tata Simon Kimbangu yango oyo ezali kotula eh, kotia pardon manzaza eh, kotia plafond, kotia bafenetre, kotia baporte, kotia bakaro na mabele, kobongisa ndako, kotia bameuble mpo ate biso tokoya kokota. Bamundele balobaki na Nkamba awa ntango tozalaki kotonga ndako oyo, nde rencontre ya mutu na Nkolo Yesu ekozala wapi eh? Mindele miayiza kuku Nkamba kabina mudibundu na betoko kasi bawu batavo eh, nzoyi lutatunga beno lutabarika ndo beno kaka lokala mumu rencontre yebeti mfumu yisikoikadila aza na libuma te. Ntango ajungi akumi mikanda na kati na mokili mobimba, nde rencontre na biso kozala na Nkamba isi. Me yo moto na otungi ndako oyo, mesepela mpo na nini osali eloko oyo existe nano na monde. Donc soko balobi ete biso ya kotunga lingumba ya suka, ndima likambo wana diambo di tutasala beto idiambo de luti likambo ezali tovandi na biso kimia pamba te toyibi ntina ekukaki nde tokata singa wana, tokata singa yango pamba te 70 ans esi eumili mpe mingi, ezali mwa mibu. Kimbangisi oye, enfin tika tobongisa kaka fete na biso le 6 avril eh? Tokotala soko likambo nini ekosalama après. Toyokani eh? Ntango ekomi déjà 16 heures 20 minutes, donc etikala biso ntango moke. Bolimbisa ngai, me bobanga na biso te, tokolonga. Banda lobi tobanda kobongisa mwa programme na biso wana, nde tokotala esika tokokende. Toyokani eh? Il faut tokata nyoka wana motu. Soko kuti nakokaka kovindumukanga na mabele nde navindumukaki. Esoko mpe bokei na Nkamba, bokenda kotala mosala oyo tosali kuna na bajeune na ngai wana. Antuka bazali baelombe ya solo, bazali baelombe, bapapa représentant na libanga na motu na tongotongo na 5 heures du matin. Bato minene boye bakenda komemaka libanga na motu. Ah, bapapa, mwa ya koloba na bino lelo ezali te, sino bosi bosali mosala mingi, bobongisi Nkamba. Il faut tobongisa yango ezala la cité sainte. Soki okoti kuna, yo moko obandi kobanga esika nini na ngai na vwanda, pamba te ezali esika ya petwa. Tobongisa mboka na biso eh? Solo soko bokei na Nkamba, baoyo bakei nanu te bokosepela, pamba te mboka yango ebandi kokóma ndenge mosusu. Tokoki kodécouvrir carte de l'Afrique na mabele wana. Explication dimanche na, na Nkamba topesa explication te, kasi na Matete eh, tokopesa explication ya carte de l'Afrique ebimi na mabele na ntina nini yango ebima na mabele, or ke Nkamba tobutami kuna. Bamondele ntango bazalaki kuna ku médaillere, kasi badécouvrir carte wana te, kasi ejila kaka ntango tokenda kosala mikolo eh, 5 mois kuna nde Nzambe alakisa biso likambo wana. En tout cas balobi eh, eh, pardon, lelo te. Onkumi ya Tata, Mwana, Pierre Mosantu, amen. Bajene oye! Makambo nyonso papa Mfumu Alongo mpo badiangendako ntima alobi awa, tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani alandi makambo ya batata to alandi yango te. Alandi yango eh? Nini elakisi ete papa Simon Kimbangu Kiangani alandi malako ya bapapa? Nini ezo kolakisa yango? Nkambe ezali kotongama, bandako ya ndenge na ndenge eza kosalama. Eza boye te eh? Oyo manso papa Diangienda alobi awa na ntina bato mabe, ndenge balobaka mabe na Nkamba, ndenge papa Simon Kimbangu Kiangani aza kolobela yango, tolandi to tolandi te? Tolandi malamu hein? Me papa Diangienda alobi ete mabele oyo ezali ya esantu, mapamboli mpe ekoki kolongwa awa te. Eza boye te eh? Ah, nabanza mateyi oyo toyoki ya papa Mfumu Nlongo, ngai nasepeli mingi mpo tozalaka ba temoin, mpe napesi longonya mingi na bato ya presse ntango tokosengaka bango eke bolandela biso likambo boye, makambo yango mpe ezali kolanda. Mpe nkombo mingi mpe na papa Tukemboso ndenge ayaki kogarde patrimoine na biso ya babande maloba ba papa, yango nde eza kopesa biso makasi. Yango c'est vrai mingi baza koyina biso na ndenge nini eke sécurité ezala ba surveillant, ezala SPC protocole scout, ndenge toza kopamela makambo mabe awa na Nkamba, mingi bazali koyina biso, kasi nde bozo koyina biso pamba, ezali nde mpo na bolamu na biso moko. Eza boye te? Ah, tolandi maloba nyonso ya papa Mfumu Nlongo ndenge alobeli yango. Donc tozala bandimi ya solo, tolanda tata Simon Kimbangu. Lelo na papa Simon Kimbangu Kiangani, yango manso oyo batata batikelaki ye, yango nde azali kolanda. Ngai naza so na commentaire mingi te ya kotia ya kosala, kaka nde lokola toza biso nyonso bandimi, totosa mibeko ya Yelusalemi, e biso mpe bato ya sécurité tosala mosala na biso na kimia, toteya, toteya na biso bandimi. Soki omoni moninga azotambola mabe, okebisi ye, yo mpe moninga bakebisi yo, kosala te ke ogarde rancune parce que ye ateyi ngai, aza komikanisa ye aza nani. Ezosalama te, ezosalama te. Yango toza koteyana kaka po tobomba mboka oyo malamu ndenge batata batikelaki biso mosala, ndenge ye moko papa Diangienda alobeli yango. Tata Molimo Santu azali mopepe, pigeon to mutu? Mutu wapi ye kasi? Ah, totosa ye kasi, totosa ye po papa Diangienda ateyi mingi, ateyi biso mingi na baparole na ye. Ngai na bacommentaire nyonso wana totie, natelemi na ngai wana okombwa tata mwana tata Molimo Santu. Amen. Merci papa Mbenza. Tolandi mpe maloba ya papa epesa biso makasi. Lingomba ya suka nde yango oyo. Alobi bongo bie bongo te. Abraham asalaki nini? Fondation Nkolo Yesu asalaki nini? Ebongo Tata Molimo Santo. Toiture, hein? Na ba fenêtre na ba porte, hein? Na ba carreaux. Lo oyo nyonso ezosalama na Yerusalemi yango mpe yango te. Ah. Kasi banzembo eza koyembama. Nzembo ezali nini? Ah, kasi eza message akende na ye. Te, biso bato mpe toza na makambo mingi ya mabe, kasi soki tolongoli yango esili nango oyo tolatalata. Tata Kimbangu aye na 21 azali kosalisa bato, kobikisa bato. Soki loboko ekiti na motu te, etelemi kaka, alobi soki oza na likambo loba. Motu wana mpe alobi ke soki abosani likambo alobaki te, alobi yango. Oyo ezali ke ntubela. Bongo soki otubeli, babikuli baza kosala nini? Eh. Bolandi mpe bolandi te. Eh. Bayoki bien te. Pesa ye micro tata. Merci tata Nzambe Molimo Santu na kopesa biso maloba. Ba tata Tsadisi bo bazali kosala mosala elongo na tata Molimo Santu na ntango wana oyo ya 1987. Soki basalisi yo esili, ntango ofukami batie maboko na mutu, bapesi yo recommandation, babi oyo yo ozwi kende kosalela yango. Soki okosalela yango te, makala, makala moto likolo ya mutu na yo nde bakotindi ye na mai ake kosokola. Ebe ba conseil mpe baza kobakisa kobanga mikakatano te, yika mpiko mpo te euh, lobiko ezali kati na biso. Wana ezalaki banani? Batata nsalisi nde baza kopesa conseil wana. D'accord, babikuli mpe bazalaki bango wana. Soki bateyi yo kozongela te, soki ozongeli makala moto na motu. Masumu ezali boye, otubeli, esili. Kasi soki ozongeli, nyonso osalaki ezongi nango lisusu na nzoto. Boyoki mpe boyoki te? Toyoki papa. Batata lengi ntango wana bamvwama dragon na kombo moko ya tata moko eza kobunga. Mosala bazalaki kosala nde yango wana. Na biso mpe bato balingi bantubela bazali, bazali mpe bazali te. Bazali papa. Kasi ba pasteur baza kobebisa secret, kobimisa epai ya bato. Tata wana aza ndoki, tata wana alobaki nanga boye. Ezosalama nde ezosalama te. Papa manso wana, soki obimisi secret wana nyonso oyo mokumba ya motu wana ye epai na yo lokola tata wana mama wana abebisaki. Ah, c'est ça. Eza secret ya bato boni? Bato misato. Misato. Nani na nani? Moto moto atobeli, tata pasteur na Nzambe moto azali yo moto oyoki makambo na ye, na ye moto atubeli na nani? Tata Nzambe. Kasi biso ekomela biso, moto soki atubeli yo opanzi ye sango. Esalamaka mpe esalamaka te. Ezali kosalama yango na bato ya bandimi bazali aza na, na paroisse ya Kingabwa ake kotubela na Bumbu. Bato bazobanga sikoyo. Wana nde mabe. Na kala mpe ezalaka. Soki otubeli bien bien, bazwi adresse na yo. Yo kuna ozotubelaki nabomaki moto. Ntango adresse na yo na nkombo na yo makambo etikali, batindi bato baya kosala enquête. Oyo atubelaki nabomaki moto, nzoka abomaki nde mbwa. Ntango bakende kofongola mbwa kaka mpo na kokanga lokuta ya bato oyo bazoyoka tubela ya bato. Ya solo mpe lokuta. Boye papa. Donc yango wana fo tozalaka mayele. Otubele na yo bien, porte na yo ekofungwama. Yango wana mokolo ya lelo toyoki oyo elobami ye moko papa na papa Mbenza mpo na nini bango baza kokende bango ba papa ya suka ezalaki papa Mfuma Mbanza. Biso tozokende na biso, kasi nkamba ya to Yelusalemi yango oyo botikala kotonga ezotongama be ezotongama te? Ezotongama. Papa Etoko alobi makolo eza nini? Matembele makasi na monoko. Monoko ezali nini? Nabandi kodiminue na maloba, donc ekoko donc ekomela ngai lisusu pasi. Nkwani ke na mputuko. Voilà. Papa pesa ngai mayele, nakoki kotia monoko makasi lisusu te, natikala na ngai rame de rasoir ya pamba oyo oyo eruya. Poko na kolakisa ete makambo papa alobi eza ya solo. Jeteki bazali bazali te na zamba ata moko to mibale. Nzembo nasengaki dimanche bazali toyoka na nzembo wana. Mpo na nini makambo yango ekomi sika wana nyonso ezali mpo na kobundisa Yelusalemi? Bakokoka biso? Bakokoka te eh? Sino te bato mabe bakomi mingi na Nkamba, surtout na Ngombe Kinsuka, mipepe mabe ekomi mingi. Balingi kotia ba trouble partout, maloba mabe mpo bato baya te. Pouvoir ezali te. Pongi ya 3 jours eza kozela biso. Soki banani bakolamuka, soki bakotikala libela, bazali mpe bazali te. Ya kolamuka mpe bakozala mpe bazali te. Ndakisa na mosapi oyo tokolamuka. Ah, félicitations, biso nyonso tokolamuka. Landa nzembo. Oh, ye Kimbangu azali nani? Likambo te. Mokili bozali na posa ya kosambela Nkolo Yesu. Landa mosungi Kimbangu yokomona Yesu Mokristo. Landa Nkolo. Mokili bozali na posa ya kosambela Nkolo Yesu. Landa mosungi Kimbangu yokomona Yesu Mokristo. botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana botika Bana botika bilandalanda. Bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana botika Bana botika bilandalanda. Botika bilandalanda, bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana botika bilandalanda. Bokomona Yesu. Bokomona Yesu. Bolanda ye. Bokomona Yesu. Bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana botika bilandalanda, botika Azali na mbongo na ye, azali kosala makamwisi, azali ye lingomba, alobi azali na Yesu. Bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana Moto azali na mbongo na ye, azali kosala makamwisi, azali ye lingomba, alobi azali na Yesu. Bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, Moto azali na mbongo na ye, azali kosomba bato, azali ye lingomba, olobi azali na Yesu. Bana botika bilandalanda, botika bilandalanda, bana Moto azali na mbongo na ye, azali kosomba bato, azali ye lingomba, olobi azali na Yesu. Bana botika bilandalanda, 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 botika bilandalanda. Bana botika bilandalanda. Bana botika Bana botika bilandalanda. Bolanda Simon Kimbangu. Merci Jeteki, toyoki mpe tolandi. Papa Etoko mpe ayoki yango. Eh? Papa Etoko, Papa Mbenza alobi ozwa mwana Jeteki, eza bongo? Tozali ba pasteur blanc blanc ezali mpamba toza kobongama mpo na kuna esika toyaka kuna mokili oyo toza kokende kuna soki ozali na yo mwana nzembo choriste te eza mawa alors yango wana ndenge papa akundeli papa akaniseli ngai mpe nakoki kotikala lisusu na bacotisation ya jeteki te a partir ya lelo naza soki papa opesi ngai eloko il faut kaka nazala mwana jeteki obligatoire ah. Eh, papa mpo naza komibongama mpo soki tozongi kuna nzela na ngai kaka nakoti kaka na groupe na ngai kala jeteki yango elobama boye eh. Ozali mwana jeteki okay. Sikoyo oza pasteur soki okufi pasteur okoteya nani kuna bazali yango wana baba nazali komibongisa nayebi te soki nakozwa teni na ngai ya jeteki wapi parce que nazwa triko na ngai deja ndenge papa eh, nkolo na ngai papa mfuma mbanza merci tata okundweli ngai mouvement na ngai nazali kobongama nazala prêt mwana jeteki yo soki okufi batiele bilamba nini ya jeteki ko bazele wapi wana ozongi angelo eh, nazongi angelo papa nazongi na kiti na ngai mpenza ke koyemba tobongisi na ngai na, na, na voi oyo ebonga ezonga ya ndenge nabandelaki na, na, eh, na, na basi ah bon eh. Nkolo Yesu atosaki Tata Nzambe. Papa Kimbangu atosaki Nkolo Yesu. Okay. Ezaki bongo eh? Bongo papa, biso pe obligatoire eh. Tokotosa bino, tokotosa Tata Molimo Santu ndenge tolobaka ete yo olokoti lokolo, biso pe totii na nsima na yo. Tozali ebele oyo tozali nsima na yo Nkolo Nzambe na biso. Nayoka nano ba cri topesaka. Batata oye! Oye! Batata oye! Oye! Batata oye! Oye! De l'église. Ba mama oye! Ba mama oye! Ba mama oye! Voilà. Mama Selo azalaki makasi, bikateli makambo nyonso kotonga. Ozo kotonga awa, kuna mpe na bawei ndako na yo ezo kotonga. Eza bongo bie bongo te? Bongo papa. Bongo soki ozo kotonga awa, kuna ntango okufa place ekozala mpe ekozala te. Ekozala. Voilà. Oh, bamosusu ah, ndeko na yo na kimbangiste apesaka mbongo mingi, ake koloba na famille. Balobaka mpe balobaka te. Balobaka. Nzoka sikoyo tozo kotonga bisika na biso awa na Yerusalem. Yango mokolo ya lelo oyo toyoki, tobomba, tosalela yango. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku lukusu tutambuli muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela.